Na pesi bandeko nyoso mbote pai nyoso boyingeli bozali kolanda ngai na bokebi nenge elongo bani na bandaku na bino nyoso bozali kolanda ngai na bokebi ndeko ya mwasi ozali muluba ozali kasayen ozali taliban ozali kotake mama mongala pona Félix Tshilombo ozali présent nommé par Hippolyte Kanambe oyaki na baboti ya ba jardinier na yeko yebiso mama yolobi oyebi droit au reporter mama mongala po atelemeli baluba oyo bazali ba taliban oyo bazali ko soutenir Félix Tshisekedi oyo ateki mboka Félix Tshisekedi a sali haute trahison, a trahi le peuple congolais, a trahi ma belle ya Congo. Maman Mungala oza na France, oza na droit ya koloba. Congo wana ezali ya bakasayente. Congo wana ezali ya balubate. Congo wana ezali ya bekolo nyoso na nina ya bekolo nyoso baza na Congo. Mama, ngai naza mungala te, naza mukongo te, naza muluba te, naza muta kisangani te, naza muta ozair te, naza pe mutete la te, me, naza li kongole, naza zairoa. Omone kolo nga la pesu, e kolo nga ya ngowana. Na sala ki na armée na mona ki bangala te baza ko sala tribal okota biro moko ya musala okomona bikolo ndenge na ndenge baza ko sala na ba biro metomoni na Tshilombo aza tribal. Tomoni na Tshilombo bato nyoso ba ya touré na ye bato nyoso ba tamoni États-Unis pa ye akena kota ba parke akena kota ba cimetière un président vaurien Félix Tshisekedi azo en classe akena kotanga ko akena kosala cour du soir ya kotanga azali bololé sobo di bololé de Félix azali bololé. Mama, oyo wana ya muluba ya kasaye, kanga munoko na yo. Ozana taya koloba te. Mabele wana zaya ba luba te. Mabele wana zaya ba kasaye te. Kanga munoko na yo. Mama wana oza koloba. Oh, baza kofinga ba luba. Toko teleme na mama wana ya mungala. Toko bebe na justice. Yo. Justice avant que ma maman ait mouru, bah, moi, j'ai mouru, bon, moi, maman, wana. Oza mouru, bon, moi, pas, ozali. Justice, n'y a pas, maïe. Justice, n'y a pas, maïe. N'y a pas, y'a justice. Justice, n'y a pas, y'a pas, justice. Yo, au moins, internet, c'est ça qu'on l'obéit, c'est bien, belé. Y'a pas, bibo, bon, y'a pas, justice, maman, wana. Congo est à Baloubaté. Na répondre yo mama wana oyo lobi na France. Congo est à Baloubaté. Congo est à Bakasayente. Congo est à Bangalaté. Congo est à Bakomote. Congo est à Baswahilité. Est à Manimaté. Congo est à Batunyoso. Congo est à Batribi Nyoso. La nanga na bokebi pa yozali. Koya la sommation na yo wana to zo koya na ngwe lokuta oto kamisa mama wana po afini baluba muluba za nani muluba mututi muluba nani amuto ola ngait muluba nani oh di muluba nani yo ganga muluba za nani muluba za muto ola ngait muluba nani muluba na kongwa za nani o ba toni na ba wewe wakuna lelo. Na Congo za banani. Eza balubat. O ba toni na wewa. Na Congo mobi na Zaïre na Congo mobimba. O ba toni na ba wewa.
Ah, c'est bien, nous avons la porte pour le ministre. Le ministre, nous avons tout ça, la porte, nous avons tout ça, la porte. La Congo contre le bâté. La Congo, Moulou, basé en valeur, t'es. La Isse, le Père, Moulou, basé en valeur, t'es. Majorité, bah, tout mieux, so, oh, yo. Basalaka, ouéoua, et ça dit, bah, louba, bah, colo, ouéoua.